Kefi ya dila dio muzulu. Kimi ya tosengi na letroa Kongo, kimi ya tosengi na mboga kamba ya Bustelin. Oyo bopesa kuna nzabe na biso kukosa na biso baungu na ote na mboga musika. Nzabe ya mawani toko loba toko senga. Oyo yo lingi tika ya mwe sala makati na biso na Kongo na binu basato ya kule nzabe tata. Mwana tata mulimo santo toko senge la mama aso. Amen. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ce jour, papa. D'autres n'ont pas eu cette chance de voir ce jour, papa, mais vous, vous nous avez passé cette occasion à nous qui sommes ici, papa. Pour ça, papa, merci. Papa, également, pardonnez-nous pour toutes les choses que nous commettons chaque jour, chaque semaine, papa. Des choses qui ne sont pas dignes d'être appelés enfants qui m'aiguisent, papa. Que vous nous pardonnez, que ce soit nous les jeunes, nos parents, nos grands frères, nos grandes soeurs, papa. Que puis-je dire, papa? Nous sommes arrivés à l'instant pour prier pour les personnes qui sont malades, papa. Je vous montre pas le monde, papa, car c'est vous qui l'avez créé, papa. Faites que vous puissiez être avec toutes les personnes qui sont dans les hôpitaux, qui sont dans les prisons pour des raisons, pour diverses raisons, papa, qui sont également dans plusieurs lieux, papa, que nous-mêmes ne savons pas, papa. Et ainsi que la fin, papa, nous remettons également entre vos mains. Nous louons tout cela au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Et ils sont pour mon roi, mon bon Kangé na Kwangé, Kungwene ke na Kutuka. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Nzambe Molimo Mosantu, Nzambe Katina Bato, Patro ya 4e génération, Papa Simon Kimbangu Kiangani, Tozongi si ebele ya matondo na oyo kosale la rabiso mokolo na mokolo. O batela ki biso poso mobimba, papa, uta mokolo ya engato, uta ki katina isika o papa, o bateli biso. Tokende ki misala, tokende ki bakelasi, tokende ki makambo ya ndenge na ndenge, papa, o batela ki biso. Au municipal du Soussou, comme ici, sur le long, il y a dimanche du Soussou, papa. Il y a un autre zone, si lui est belé à ma tonde, papa. Zouana, au locum, Kembezon, en Amboka, on a élucidé, mais à Sika, papa, et Sika, yo, Fandi. Bissika, nous sommes dans un zambé, Fongami, papa, Zalana Bango, Zalapena, Bissou, papa, programme, Libaneti, Souka. Libon, les noms, élucidé, mi papa, Tosengi, Kobos, en Abissouté, Mokil, Mobimba, Tosengi, Kabe, Kimiana, Kimiana, papa. Ezingela biso mabota manso tokozwa kimya tobikisama na kombwa Nzambe Tata, Nzambe Mwana, Nzambe Dimo Santo. Epe bya longo ongwa. Partout dans le monde, surtout dans la maladie du coronavirus, mais reprendre diable. En 2020, je me suis dit que je suis un peu de famille, mais je suis un peu de famille. Je suis un peu de famille. C'est vrai.
batena o comprendre vena inza me bet musibana ngi kate bun ngi musona ko mona nyoske na luta papa merci na nyoske sa la bet papa sa te bet musa ba musina musi tit ke lawa bet me kuiza na kilumba bubia sa mona ko sala ke sala ngi bisam ngi melomba bet tunga pe Jerusalem bubia pe bet ke sala tinsani devana bet ngi zibula apoche bet merci na nyoske papa nam tiri ke tsonga lizolanga na betu bana nge na kumba tata na mwana mpebelongo amen bam na tina na makabu batata selo na ba mama selo bobongami na tina na milulu ya mo le ba fitis batambu si biso na kumba tata mwana tata limo santo Bonjour. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo. Papa simo kimba onkangani tuzungu sumatondi ningo bado suna tangoyo. Tukumise monene no papa na oyo kusala na biso mokolo na mokolo. Papa miracle monene yo lakusala biso papa kulala kulamuka. Ya mundi miracle monene. Lelo toye mokolo ya nga papa mokolo yo pesa biso toya kusanjula yo. Molobi na subeto matanga boko pamba te. Ya mundi batata selo Papa mama selo auto tambo lo prebana na yo puna lo kota mama ya meya oyo papa mbongo bazui e uti bandere bele donc to singu papa yo pambola ngo pesa la misala na yo yo lo binzo to malade ko sala rate papa pesa so nzo to kolongono maboko na so papa ko ka so te pesa so moyen pesa ba kimia banda ko na biso pesa ba kimia na ba kora na biso pesa ba kimia partout na misala na biso papa to tongara ngo mana yo papa yo ngone singu lepso ngo alelo Nam kombo ya tata ya mwana pe tata muri mosantu kusenga nyoso amen
tata mwana pe tata limo santo tozi sumoka na manzambe pona totanga neto kotanga katina mokanda ya tata nzambe tozi ngo na Matthieu 7 21 à 23 mwana tata limo santo lelo ezali mokolo mayenga nengo tomati totangi katina pusoma pusoma totangi ezali pusoma 122 Tokolobela boye. Titre matin na biso kimbangista yebi nzambe. Mais réponse en tropé sa na souka mais to tropé sa na souka tant to komana na clôture matin na biso. Kimbangista yebi nzambe mais to tangi kati na pusoma 122. Abie sengo. Tant ba isso to na kati na le sambo. To ko sala parallélisme na ma to tangi Tomoni le 15 novembre le kia ki feti ya bana banganga nzambe pe banganga nzambe toko matara elu selemi biso pele to mati mokolo mayenga toko matara na elu selemi na tina nini toko matara na elu selemi pona kokumbisa nzambe pona kobosambeli pe pona kosala misala lelo ezali le 21 novembre 2021 to mati na minu elu selemi na biso Na mokili mobimbe pai ba mangomba ya biso ya kimbangi sezwamani tomati na mini yelu selimi na biso bisto ye awa na presence ya tata nzambe mais tozana mituna oyo na pusom to repesa mituna nde to ya nolango na tanto kota na kati ya development na biso na mituna na biso lobiboe toye biso banso mokolo malelo ezali mokolo malomingo Toye indenge nini, toye paya nani, pe toye kozwa nini. Biso tobe ngami ba kimbangista. Kimbangista azali mondimi, me mondimi diferan na bandimi mosusu. Yamana toko develope katina pusoma. Biso tozali bandimi ya kimbangista. Kimbangista azali nani? Mavanto kota na kimbangista ope sa definition ya mundimi. Bayi mundimi azali nani? Mundimi azali oyo andimeli Christo mwana na nzambe. Mais na français pour les jeunes on dit un chrétien, une personne qui adhère à la religion ici de Jésus-Christ de Nazareth. Chrétien mon provient du Christ, chrétien provient du Christ en grec. Christo, Machia, qui désigne Messie, c'est-à-dire un du Seigneur. Mondimi chrétien, le centre du chrétien, c'est quoi? Un chrétien, celui qui croit à la bonne nouvelle de Jésus-Christ. Toke plus loin, Namokili, Tozali Namangomba. Biso ba kimbangiste, ba bengi biso ba ndimi, ba chrétien. Nous sommes ici du christianisme, mais différents na mangomba misusu. Pambatekat na ba chrétien, tozan na trois grandes confessions. Tozan na confession catholique, orthodoxe et puis na protestant. Biso ba kimbangiste, toyebi nzambe, pambate nzambe ya kikati na biso. Kolo Yesu na elaka na bango na likolo tango ayaki Jean 14 16 abini ni tata molimo santo foya tata molimo santo ayaki tango ayeye nde mobun ayoko kundolela biso oyo biso toye barate tango yaye na tango wana lingombe ezalaki te tata Simo Kimbangu asbani mosala na ye akangami na le 6 avril abani mosala pardon le 6 avril 5 mois pamba akangami Maman mou la tika na moussala. Maman mou la tika na moussala, toza la plus rapide, to komi na le 12 avril. Na 59, maman mou la sali remise et reprise na papa diangenda kuntima. Remise et reprise de salami. Bounzambe ba papa, ba bej bandimi, gingomba kimbangis na le 24 décembre.
indimame kezaki mouvement kimbangiste mais comme une l'église kimbangista nzamba za bolingo bandimi biso to comme église kimbangiste donc to comme batak tondimi Christo papa diangenda andimi pe na 1969 to kota na ekuminisme mais différence ko sala mabiso to eli différent na bandimi mususu kimbangisa za inani kimbangisa oyo andimeli tata nzambe collé sous Natatamoli Monsanto. Différence est au salama. Bissot on dit mêlé Christo, mais de circuit on dit mêlé Natatamoli Monsanto. Pas seye en wana na mokili. Pambate, oya tungi sara tatan zamena likolo. Baboare na se. Bissot si kot on dit mêlé. Il y en a différence wana. Mondimi kimbangiste. Tomati lelo a wana présence à tatan zambé. Nzambongo toye biye. Nzambongo atindi biso nini. Nzambongo lobinini, tango zali tango na biso. Une parenthèse, batata na ma mama, tokoka ki na biso kotanga mokana mwa nzambete. Pambate, la parole de Dieu totangi Bible, ezali maloba ya nzambe. Me nzambongo biso toye biye, na nzoto. Maloba maye ya ngoyo tokoloba. Pambate balbani bakimbangi se bakotanga la Bible tayi wana rapona formalité pambate tokokotanga na biso pate nyonso oyo ezana kata mukana manzambe nzambango oyo apesa ka yango toyebie tokeni na mwalombango pete ko banini toyoki banzembo na banzembo nyonso toyoki awa toyoki na banzembo ya kolela banzembo ya masanjole ezalaki banzembo epesi mate ezalaki. Donc, nous avons dit que nous avons dit David. Et c'est un temps que nous avons dit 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 que kota la nengi to koti awa, ya solo, présence à tata nzambe ezali awa. To vandi lo kola toli koyoka. Metan to rosili sa, nde ezali nabise tse koza la rande pasi. Donc, kimbangiste azali nani. Kimbangiste ayebi nzambe. Mais, to kusani to rozoa, na ba recherche ni to sale la ki to komina 2000 papa mfuma mbanza kolo Yesu le 25 mai 2000 to le bibi se to refeta pa papa mfuma mbanza binga na li kolo Yesu et pe si différence na binini biso na mangomba misusu. Donc, différence à Kimbangi, c'est un mwana. Tozali ba Christo, mais ba Christo, oyo tondimeli, tata nzambe, koloye suna tata moli mosanto. Donc, eza na biso, il faut emonana, kati na etamboli na biso, kati na evandeli na biso. Pour somme na biso, toko continuons même ti na kati na exode. Exode Otangi na Exode 20, 1 à 17. Mibeko. Babi Mibeko ezali nini. Mibeko eyaki nati na nini. Koko nabiso Abraham. Na koza anko tosa. Balobi na yazwa banyama. Nyon sotu. Atu mambeka. Men na koza anko tosa ndeke lo kwa muke. Il y a mon isoki na kati ya ngona longoli asala ki bongo atosite libote kota ikat na bawumbu wana to tangia en kat n'exode 3 jusqu'à to kontite na suka koza en koto sawana tata nzambe nda aponaki Mose pambate abimisa bana ba Israel baba kisuki kokote zalaki kobime zalaki. Ya wana po abimisa bango, mibeko eyaki. Paralelisme biso, nzambe kati na batu, papa mfumwa longo,
Tokomina le 29 avril 85. Mibeko komiko tanga ma dans son intégralité. Batata la ma maman 36 ans ya mibeko tolobi boni. 36 ans mibeko zako tanga me la biso. Ezal na biso zali boni boni. Mais mon ami, ti lelo ya solo tozaka ka musika. Pamba te soki vraiment toki à l'auteur. Mais le lelo yo même dans le lendemain, tu as un masque, tu as un bakimbangiste, tu as un vendu dans Nzambe. Nzambe a livré un secret à Mokili. A livré un secret à Dikolo. Mangomba Mingi Bazan a un secret à Monte, tu as un secret à Tata Nzambe. Tu as un secret à Mokili, tu as un secret à Mokili. Mais tous autant pour la négé, l'olégé, tous les cotons pour les bisous batata la maman. Pambate, tu es bien zambé, à ce qu'on livre sur la secret naïe. Nayango, ce qui est au Tali na Deutéronome 29-29, balobi était les choses cassées sont à Dieu, mais les choses révélées sont à nous. Donc, bisous tous en a vraiment, bah, pour ami. Pambate tata nzambe akoyebisa kabiso soki to pusa na moni likambu alobi biso to sala boye me biso baton bazoko yebisa biso to sala na lolenge boni to sala li yango ya solo batata mama to sala keba pambate sinote mokolana ko zana biso nde mpasi to sala keba batata ba mama kimbangiste sinote mokolana ne to bi ko zana na pasi ya kolela ya makasi. Kimbangiste, yelubini ni mibeko. Kimbangiste gal mibeko. Pambate, ba mingi bakobanga ka kimbangiste. Lingomba na bino wane zana mibeko mingi. Eske biso mibeko kwa ntaliko sale la yon. To sale la yon na lolenge boni ba kimbangiste. Ba kimbangiste, to zana mibeko kuleka meme bana ba Israel na tango wana. Bango bazali ki na 613. Bazali ko la tango me. Me biso mibeko zali telma ebele. Kozanga répétition na mobeko mobimba. Kozanga nda kwanza meza mobeko. Kimbangista kotela kamabina te. Hormis les 10 commandements de Dieu, tozanga mibeko ebele. Donc, plus de 600. Mondimi kimbangista romatara, une fois par an, en kamba elu selemi. Mondimi kimbangista akosambe laka, na batanga wa prière. Mondimi kimbangista, ako kendaka na mayanga ni ya lingomba. Mundimi kimbangiste, ako tala kama binate. Batata na ba mama, kimbangiste egal mibeko. Nyana bino, difference li entre biso na bandi basusu. Pamate biso, to teyemi na tata nzambe, pe to teyemi na kolo Yesu. Pena yemoko tata nzambe. Tata nzambe alati nzoto. Et puis de sirkwa, Tolati kombo ya tata nzambe, son nom nouveau, Kimbangu. Tozaba Kimbangu amuke. Me to tamboli na lolenge boni. Pambate, oye mwoneni kati na biso na mokwa malelo, kwa wako mwona na te, me mwoneni biso, tozayi kati na kukabwana. Tozayi kati na kuwelana. Or, biso ndi tokotamu sa mokilio yo. Biso tokotamu sa mokilio na lolenge ya sika ya Kimbangu, babi, na mibe kubolingwa misala. Est-ce que tous allez prêt? Est-ce ton bon ami? Est-ce que tous allez prêt batata na ba mama? Pambate kati na biso ba gupski les arati lelo. Kati na biso ko yine les ali kati lelo. O likamone ko ikomona na soki monkete kati na biso. Pambate to vandi na Nzambe. Nzambe zali ko lobela biso. Sans taboye bat musu bazana ngote. Lelo tomoni bilongi misa to tata Simon Kimbangu. Oye ya 1987, ya 18, pe ya 51 ans. Tata Simon Kimbangu azana bilongi sambo. Alobi to kokufa na biso te. To kenera de l'autre côté. To yiba secret tata Nzambe. Kimbangiste to zana nyongo. To yibi ke ba wei ba yaka, ba kozalaka na biso. Batu musu ba yebi yango te. Mais yo ye bien ozo sale la nengeni.
nzamba zo livrer biso ba secret ya dikolo mena ba secret ngo estori ko sale la ngonenge zaleli ba tata ba mama to sala keba pambate tata mo konzabule sa lobile on a habité na tango so ki sozima loba a ko lobaka na biso to uti ko na mate na biso tata selo tata pasteur Maman pasteur a tebi sina pousom. Akena mibeko, mikanena asuka toyoki, tobo matosela pamatena mukolowana. Batatena mama, mukolone gozala. Yantouni kimbangiste aye binzambe me. E memi biso katina matye. Ototangi 7-21 a 23. Turipe gomone ango, continuité nango katina mokanda ya Luka 13. Luc 13, 25. 28. Bisoba kimbangi stezona ki sefi wana. Turulia kana nzambe. Bamusunga na musa kinzungidika. Memukolo wana ki kote biso cher. Na lia kana nzambe. Na yebi nzambe me. Osalele nzambe wana mololenge boni. Koyeba nzambe zali bien me. Koyeba nzambe na kombo se bien bo me. Salela o azali kotinda biso. O azali kotinda biso nini. Toza la kati na mibeko bolingo pe misala. Pambate suki to salon et batata mama et ko to futa ma et ko te biso cher et ko kutu bien très cher batata mama to yebi nzambe me to sali nzambe na lolenge boni na munoko na biso papa zali nzambe tata simoni ki manki ngani mwanda velela est-ce que ma zali ko ti na biso yo sala ngo testament na ye ya le 2 janvier 92 mibeko bolingo misala faute de temps surtout développé Bolingo ya pamba. Est-ce que tu as un bolingo wana? Pante bolingo, il ne va jamais manger un mabe. Mais biso et mon ami, manque ya bolingo. Yango lelo, ma ramonseuse, n'aime so passi. Mais après, biso tango lelo, lelo ne, moko na moko kati na biso o esika, to saisir opportunité oyo. Est-ce que nga nazana bolingo, ceux qui nazana ngote banda lelo, Nazonga nesika to bungela kinenga lobaki to zongela bolingo lelo za opportunité batata na mama to yekat na esika mibeko ezali zomi soko longoli moko nyonso to kwina ngo misala foto sala misala soki to tangi na livre vert na page 263 papa dyangenda lobi condition pour hériter le royaume des cieux. Abile sali pendant ton côté na bokonza likolo. Abile c'est une équation sali, c'est-à-dire égale la grâce plus la foi plus les bonnes œuvres. Ba kimbangiste zone chance. Être kimbangiste donne à 50%. C'est une grâce mbate ba yambi za mundimi. Mais ami balé est-ce que ozana kondima o tata simo kimbangi anga nazalo ba azali nzambe zo kondima yango. Les bonnes œuvres ne sont pas là. Tout en histoire de kimbangisme. Sali conditionné. Sali égale grâce plus foi et les bonnes œuvres. Il y a solo, tout ça, il y a 50% qui sont les kimbangistes. Il y a un total, il y a le tout. Mali les ali, mais tout ça, il y a 50% qui sont les kimbangistes. Il y a tout ça, il y a un total. Ce qu'on dit 50%, il faut repêcher. Batata na maman qu'on repêche na l'école, ça passe. N'est-ce que tu as chance, tu as secret, tata nzambe. Premier poste. Tu es venu, vous en apprenez. Premier poste, c'est Zali Boni Boni. Et pas tout le monde a batata, c'est vrai, maman, c'est vrai, c'est vrai. Au repêché, distance de Zakio, au repêché na 4-5 cours. Donc, tout ça, les lèvres, tata maman, tout se ressaisir tant. Pambate, bah, il va couper le lopo sabazonga. Moi, je suis en train de faire des choses. Mais si vous avez la chance, vous avez la chance de faire maman. Vous avez la chance de faire des choses. Vous avez la chance de faire des choses. Parce que vous avez la maman. Kimbangi, soyez bien, Zambé, mais. Vous avez la chance de faire des choses. Vous avez la chance de faire des choses. Vous complétez donc. Mais, Kimbangi, soyez bien, Zambé, mais. Azali, vous avez la chance de faire des choses. Privilège 50%. Mais, il faut que ça va continuer comme plus que ça. Sinon, tu as un passé.
Lelo tata molimo santo netolobi nzambe kati na biso alobi zali tango na biso tango na biso totonga elu selemi tozana retard ya 10 ans kotonga elu selemi me foza na bolingo pamate soza na bolingo te tozo tonga na yo mukolona pasi kozala na yo soza na bibe kote tozo tonga na pasi kozala na yo na yango batata na mama nyonso mi sat photo me mangon zela moko tozo ki chance tokuta ki bayaya na bamboka we babine so papa ki soloke le nzambe tata alobi ezali na biso pasi pona toko ka mibeko me soki to sale effort ya ko sali sa biso batata na mama to sale effort wana mokolo malelo a partir a lelo tozali liboke tozali famille to sale effort wana tout tika na kosala na mabe pamba te tokolela na moko ah ngai nazalaiki koriste ngai nazalaiki papa diacre ngai nazalaiki papa selo ngai nazalaiki représentant légal ngai nazalaiki première suppléante mais osali longo boni batata na mama to vandi to zoyoka ya solo c'est comme si tozo ko assimiler mais ne sali na biso yango te zo komonana na yango batata na mama tosala keba tosala angele babi kolobana kosalisa biloko mibale batata na mama bakimbangiste différence kimbangiste oyebi nzambe ovandi na nzambe biso tokoexplike bato na mokili nzambe azali wapi me fe monana na etamboli na biso nezaleli na biso nevandeli na biso me monani tokokomaka bandimi kati na losambo me pa tokovandaka yango te epai tokozalaka na misala yango te kimbangiste faut mutu tango amoni directement na moindre temps faut repérer yo alba yoza mutu alolenge mususu ya ont mené une différence entre chrétiens des autres confessions religieuses catholiques protestants biso bango ba ndimeli yesu christ okaka mais biso ni mini tata moli mo santo donc to sala angele batata ma le londe ezali une occasion pesameli biso le 21 novembre 2021. Totamoli nakobunga, mais lelo to sosola, lelo to lamuka. To yebi nzambe me to sali leboni, nzambe a livré biso ba secret na ye likolo. To sali le yango boni. Pamba te sinote na mokolo wana ekozala na biso pasi. Ndenge tokolobaka, malili na biso moyi na biso me na mokolo wana yabi na mokolo wana abanini na yebi yo te tala basacrifice ya modele ya mandele tokosalaka me alobanini na yebi yo te nzambe arenie yo na bomotoke epai ya motu boyebani na ye me abinini azo reconnaître yo te ekosalaka biso boni bongo tata nzambe akela mokili bakimbangi tozo na chance 50% pambate nzambe kati na biso azo kolivre biso ba secret na ye mais tosalelango na lolenge boni tozala bakimbangi se ya komboté tozala bakimbangi se ya ver blanté mais bakimbangi se oyo kati na mibeko bolingo misala pambate yinini bolingo ekotombola yo mibeko ekotambusa yo misala nde kotsoyo na bokonza likolo batata na mama biloko na misato foto tambula longo lolenge moko toki kobwaka loko moko te soki tobwaki pasi kozala na biso kimbangiste kimbangiste tozala ya kombo te mais kimbangiste oyo azali kotosa pamba te aza na nzambe ayebi nzambe tosaleli nzambe ngo na lolenge boni pamba te toyebi ye ya bi ezali etango na biso batata na bamama totonga elusalemi oyo mfuma mbanza kolo yesu alobaki na biso soki totongi elusalemi te pasi na biso ekosila te batata na bamama lelo oyo tokokanisaka kozala malamu ezala fo kozala na voiture fo kozala na motuka le materiel c'est pas ça le spirituel nde liboso le spirituel mozala très important yango papa fuma longo tango fayo wani toluka liboso bokonzi ba likolo manso kopesamela biso
batata esori ko luka bokonza dikolongo baye ba kolo ba kankolo nkolo bangote mekasoyo ba salelie to salelie na lolenge boni to zali ko tonga elu semi na lolenge boni lelo misala papa e komi bande banda kasa e koki ko betsa biso jamais mabaku. Mais tout ça, on a un calcul. Tata na maman, tout le monde a un calcul, tout le monde a un positionnement. Pas un bâtiment qui coûte plus cher. Tout ça, on a un amène à solo. Tout le monde a un bâtiment qui coûte plus cher. Tout le monde a un bâtiment qui coûte plus cher. Tout le monde a un bâtiment qui coûte plus cher. Tout le monde a un bâtiment qui Kotala nenge pas ces années bambo cannabiso. Donc tous les inés bambo yente natine na tout ton elu selemi. Tozomi tongela batatala ma mama ba témoignage ali ebele. O bande kwa kopesa kabiso. Tozomi tongela batatala ma mama sans les savoir. Donc tout ça est là tant au pambaté mikolo ezali mabe. Sinon te na mokolo an tokole là. Ah ngana ebi papa diangenda. Ah, ngana yebi papa ki solo kele. Ah, ngana yebi papa di alungana. Ya solo zali makasi. Papa lobi. Papa lobaki na ngai. C'est bien beau, men. Est-ce que, oh papa lobaki na yozo sale la yango? Tout sale, oh papa zoro tinde, tout sale la yango batata na mama. Pote tobika. Kimbangiste, ayebi nzambe, men. Azali ko sale la o nzambe, azo tinda ete. Men, lelo ezali le 21 novembre 2021. Kimbangi sa Saint-Denis lelo ayebi nzambe alobi atiki akosalela nzambe na solo tola pandai mokolo malelo batata na mama tozali libota tozali ba ponami kozala kimbangiste iza azarte ayebi za vocation donc kati na biso kokamone koki kozala te koyine koko kozala te tokoko tutana mais tu réparer. Mais celui qui tout un tozo réparé, il y a un souci. Pamba te bisto bien ibana tata moli mo santo. Donc bisono so kuti ah tali bana naye. Donc il y a solo batata la mama. To linga to bongisa. Hier binika ga to tonga elu selemi. To tonga elu selemi pamba te pasi na biso esi la. Yelu selemi ekorei na mboka moko te kati na mokili. Pambate yelu selemi eko ya mabota na mabota. Tuzwa imaji ya nkamba ya 1989. 5 mwa ya papa na nkamba. Otala lelo 2021. Natala ki ya pa foto. Donc retard a 10 ans. Mena to komblan ote. Nkamba yoko ya mabota na mabota. Donc batata na mama. To lingana na biso. Totambu la kati na mibio kope bwini mwemisala toto nga elu selemi. Lelonde to change, soki tozalaki kokanisande nga mwususu mwokolo malelo to change, etalele na biso, to change, esalele na biso, to change, etongele na biso. Awa pamba te biso nosi to benga mito zeli bakimbangiste, toza dire na 50% na biso batata na mamama. Donc, toba ki sa kondima, toba ki sa le bonnes œuvres, wana toko sepela. Nzamba roko sarate, nzamba lobi, oya lobi fwe salama. Pour ceux qui salamita to bini nzamba kosi. Pa ya tata nzamba un jour égale à 1000 ans, 1000 égale à un jour, batata la mama. Toza na chance, et pesa me libiso le loyo. To change, pa yto vandi. Baye baro lo baran kolon kolo baro kota teme baba sale liye. Iyo lo binini. O lo baran kolon mo sale la gae. Iye a lo binini toto nga elu selemi. To beti sete pambate le lo tozana tina na misala. Ezali mate e sale mite pona na misala men. Ezali perio de papa simo ki man ki anga binini toto nga. Toto nga elu selemi. Pombate po ako kisabi lakana ye. Ngana yo, totongeli ndenge nini, totenge na model nini.
basusu posa bazonga lelo me bazokite batiki biso me biso tozu chance yo to profiter na chance batata na mama totonga elu selemi mundimi kimbangi sazali oyebi tata nzambe kole su tata molimo santo nzambe kati na bato. Tozali kokola balobi na biso ke nini tata mfumalongo bazali besi mazulu na bien na kikongo besi mazulu. Nous qui habitons la France, on nous appelle les Français. Batata na biso biso nini batata mvoala bazali besi mazulu to vandi to bitu meka ko décortiquant besi mazulu nani avant na likolo qui habite dans le ciel nani avant na likolo tata nzambe. Bisous le Batavan en France, nous sommes des Français. Batavan en Belgique, sont des Belges. Batatan voit la Bessimazoulou. Donc, bisous en Abanzambé. Nzambé Akiti, Natata Simo Kimbangu. Azinzo Toya Banvoa la Missa Tobanzambé. Leloye Azinzo Toya Tata Simo Kimbangu Kiangan Nzambé Molimo Santo. Yabinini, Toto Nailu Selim Oyotan, on a bisous Poto Sepela. Tolobinini Batatan Abamama. Donc, tu peux s'amener de chance, Lélo. Lélo, tu es mon colomayenga toyoki. Mon colomayenga le kaki toyoka ki. Eux, tu es peut-être toyoka. Mais, baby, koyoka, c'est un élicamte, mais, kosa, lela. Foué mon anana evan de lina biso. Foué mon anana esale lina biso. Donc, mon kanam en zambé, tu t'en as pour la référence ka pamate biso. Maloba en zambé, tu koyoka en mon konamakolo. Tant que tu reçois sa awa. Moutounion sur Tumbango na téléphone na yena WhatsApp. Papa lobi nini. Oh papa lobi, yamazo lo balelo katina biso lelo awa. Toto nga elo sele mi me katina mi bi kope binwa misala. Donc yamwanazo lo ba, yamwazo lo bile pena kambe elo sele mi. Donc toto nga, yelo sele mi katina mi bi kope binwa misala. Donc oto zali kolo ba awa, to sale la yamwa batatana ba mama. Bolingo ya solo. Pambate, y est où tu colobes en camé le semi. Oh le tatal pasteur a tei, toyoki en homme, to salon pamatin en moulamosuko to bika, toye a pambate, potozo di tomba, yana ba mituna e yaki katinabiso, tozali banani, tozali bandimi akimbangiste, mundima kimbangiste alina mundimi oyo, alandi tatan zambe, kole suna tatamoli mosanto, toye ko sala nini, toye pote ko sala misala naye, toye pote ko mate a maye. Pona tozwa nini, pona tozwa bomo ya seko. Le sali éternel, ou ezali conditionné par mibe kolingo misala, sali onza nini, grâce oyo yuza mundimi kimbangiste, grâce oyo ndimi li tata molimo santo, pour sa la misala na ye. Donc, papa tata na ma mama, to profiter, to saisir occasion yo toye na mokolo malelo. Biso bakimbangi zona chance oyo toyebi po sa nzambe vendredi papa alobi ba réunion ya mabe zongi lisusu c'est-à-dire alerter biso bakimbangiste c'est-à-dire ba réunion mabe tout intensifier ma bonne de lina biso tozana nzambe qui nous prévient du jour au lendemain donc yamoni tina kozala kimbangiste chance. Yawana kimbangiste tem na biso bini kimbangiste ayebi nzambe me lelo kimbangiste ayebi nzambe me akosalela oyo nzamba zali kotinda ye toye pona nini toye toyo kamala kona ye tosala misala na ye pamba temini toto nga elu selemi fumambanza bini ni batunga nga elu selemi batumani tu. Donc, biso toye lelo pona totonga elu selemi. Batatala mameto tongelo na lolenge boni. Yangwana moko moko paito gozonga. Biso toye binzame meto se na lolenge nime. To sosoli lelo to kosala tatan zambe. Kati na mebeko, kati na bolingo pe, kati na misala. Pambatepo na mokolo masukwana to bika. Toye nini, toye pona to sale la tatan zambe, kat na mebeko, bolingo pe misala,
pamba teto bika ndeto silisi bongo na nkomo na tata mwana tata limo santo ame totema to bondela. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles le règne, la puissance et la gloire. Au nom du Père, Fils, Saint-Esprit. Amen. Amen. Zala mwinda yo mondi miya tata kimbangu mokili mubimbe pesa melio. Zala mwinda, un, deux, trois. Zala mwinda yo mondi miya tata kimbangu mokili mubimbe pesa melio. Tangwe koki panza sango ya tata zambe mango mama soma landa sebino na bizaleli mbuyo kani blanco simba makasi mi beko pe poete baba kano pe balo ete kimangisa zali mwinda ya solo. Na kombo ya tata ya mwana mwalimu mosanto. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Kimbangizme oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, Église universelle. Papa oye. Papa oye. Papa oye. Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez. Paroisse de Paris Saint-Denis, oyez. Oyez, oyez, oyez. Bilombe, ya papa Simon Kimbang Kiang. Na kombo ya tata mwana mulimo mosantu, matea na biso ya lelo, epesa mili biso bongo na papa Selo Bilungu Edgar. Ya tangeli biso liboso kati na banzembo na psom,
chapitre 122, verset 1er, tina 9e. Mibeko, ya tangi kati na mokanda, Exode, chapitre 20, verset 1er à 17. Pe pona texte de méditation, ya tangi libiso kati na Matthieu, chapitre 7, verset 21 à 23. Biso banso tolandi, maye oyo epesame libiso kati na Mateya, tika ete tata Nzambe, abongise la biso, asimba mitema na biso poete, toye bako bomba maye toyoki, pambate yango ezali bilei ya molimo. Oyo ekokoli sakondima na biso. Na kombo ya tata, mwana, pe tata, molimo mosanto, tango na biso epusani. Lelo, ndenge toyoki na kati na Mateya, ezali le 21. Ezalaki, pe ezali, continuité, ya feti ya le 15. Oyo yo mokolo epesamaki na bana, ya Banganganzambe, na Aepeki. Lelo tozwi Mateya epesameli biso na papa diacre, vice-président ya AEPKI, Association des enfants des pasteurs kimbangistes, papa Edgar. Mateya ezalaki clair. Batata na ba mama, tofongo la ramite ma poto yoka Mateya. Tola taba imperméable te, poete. Ce qui m'boule les aliko beto la ti imperméable ko soyon nzoto te. Tofong la mité manabiso poete Mateya ya kitoko. Oyo papa Simon Kimbangwa zaliko pesa biso et kota na kati na mité manabiso poete posa na yeka ka biso toko kakobika. Bandimi ya papa Simon Kimbangu kiangani. Bana ya papa Simon Kimbangu kiangani. Oye ba wuta na lola bakita na se, na kati na libota, moko kaka, na kati na lingomba, moko kaka ezaki na likole kitaki na kati na se. To pesa ki engagement na biso. To pesa ki promesse na biso, ya kolanda papa Simon Kimbangu kiangani, c'est-à-dire, la Sainte Trinité, Père, Fils et Saint-Esprit, tina suka. Lelo yo bate ibiso likambo ya engagement, likambo ya promesse, likambo ya vœu. Tango sali vœu epa ya Nzambe, kokisa yango ndenge opesela ki promesse. Poete toko wakozula yango elonga. Ezalite poto bengami bakimbangiste, ezalite poto lati vert blanc, ke tokolonga mokolo wana. Kaka soki to sali volonté ya papa Simon Kimbangu kiangani batata na ba maman ezali vraiment engagement Mateya ezalaki na profondeur ya monene ndenge balobi na kat na mokanda na proverbe 20:25 na kati na proverbe 20:25 balobi ezali piège epai ya yo moto ya kosala promesse epai ya tata Nzambe pe okokisa yango te pe oya kokanisa apres ntango osili kosala vœu. Ntango osali vœu epai ya tata Nzambe ke landa kwame ilanda te na kuna lufwa na kolanda yo tina suka respecte promesse na yo po soki orespecte yango te vœu au salé zali ya pamba. Toro kende mosikate batata la ba maman. Nzambe a sengi bisoka ke loko moko bolingo. Matthieu 5, 23, 24.
tango yo lingi ko pesa likabo epa ya tata Nzambe. Me okanisike na kati na motema na yoza na likambo na moninga. Yesu Kristo alobi tika libondeli. Kende osilisa likambo na moninga. Bongo yao pesa likabo to libondeli na yo. Tala negligence yangai na yo kimbangisi pa itokwe yaka. Tala epai oyo tokoma ba papillon spirituel te potote ya pa inyoso. Poete tango nazali kofukama na yebi ke nazana likambo na moto. Me nalingi kosilisa yango te. Tokoti na centenaire toleki yango. Tozali kaka wana ba problème biso na biso. Me balebi na biso bolingo mibeko na misala bolingo eza wapi. Tango yo yebi ete ozali na likambo na moninga tata mama lata humilité longola likambo wana po ete offrande de paix priere yo kopesa Nzambe ayoka yango nde na tango wana tobenga mi bakimbangiste bana oyo bakolakisa kimbangisme na mokili mobimba ngai na yo tozali wapi mituna etuna mi soki tobakisi bakambo ebele et ningisi mateya tozwa oyo ba pesi biso na mokolo na lelo oyo epesa makipo ezali ko pesa ma poto ko kosale na yango ba tata na ba mama tina to yela kana esiko yo nde yango wana ne dis pas moi je suis jeune papa l'avait dit même les jeunes meurent l'adulte aussi meurt et les comptes seront demandés à tout un chacun selon son engagement. Respectons notre promesse et appliquons la trilogie qui nous a été donnée, la trilogie de la victoire, l'amour, le respect des commandements et la pratique de bonnes œuvres. Donc vraiment, matin et l'abisso, et Zalaki Yaki Toko, Tokende, Tokende Kotanga na Proverbe 20-25, Totanga na Matthieu 5, 23-24. Poete mokona mokami tuna, est-ce que nga naza vraiment kimbangisi, pouba sengi bolingo, est-ce que nga naza nango, soki ezate, bandale esika wana, papa lobi, soki, oyebi esika yo bunga ki, zonga na esiko bunga laki. Soki oyebi esika yo tika ki mondimina yo ya kimbangisme, zonga na esika wana, batatana ba mama, na banzi, nenge papa Edgar, lobi yango lelo, ki enemi eko sila na kati na biso. Mais tant que tu le bamou soupa zali ko kanga na motema. Yeba ite satana si azuyo. Longwa na kati wana poete ko kokobika, poete mokolo wana moto na moto na liboso ya tata Nzambe. Ba tata na ba maman, toyoki ba communiquer ebele oye pesa melibiso na kati na esika oyo. Ba pesi biso communiquer monene oyo papa pesa ki na nkamba Yerusalemi. Solo dimanche oyeleki mama zola simpi ayangi kotalanga na liboso awa. Papa, ba mama baza kotuna, bongo siko ba chaise oyo papa alobi na lobi tango na kotelema na suka mama na kolobela yango minga na bosa na kibolimbisa ngai. Tango batu bamoni baninga na biso ya Saint Denis bapesi balobi ye, bongo biso, Saint Denis oye! Saint Denis oye! Saint Denis oye! Bilombe ya papa Simon Kimbangu. Beta kamaboko, beta kamaboko. Tomi bete la kamaboko, toza bilombe ya solo. Donc, nambela ya papa, natina ya bakiti, pe ba moto. Famille na famille kanisa. Nini ngana lingina pe sepa ya papa, poete ba benediction ba lukaka yango. Mais tokosa lango d'une façon ordonnée. Poete, tola kisa monene ya paroisse na biso, nankambe pa ya papa. Donc, à partir ya dimanche prochain, toko zwa ba participation na biso, toko pesa na papa diacre responsable. Toko sala yango dimanche, ezali koyana o ezali koyana to silisi, poete toko ako répondre. Soki to lobi, to limite, motalinga ka pesa na ye ebele, to kangiye. Oyo nyonso tozali na yango pona ko répondre na mbela ya papa Simon Kimbangu, toko pesa yango toko komisa ba kombo ya biso pe ba famille na biso epai ya papa diacre responsable poete ordre ko kozala. Voilà oyo to lobi na tina na likambo wana.
Toyokani biso banso batata na ba maman batata Tozali nantisani en ligne vendredi biso nakati na paroisse to koloba batata bazali ba kovanda kana coin kuna batata oyé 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 tata te répondre tenani batata oyé batata oyé batata oyé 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 fondation de l'église biso banso tozali batata les jeunes que vous êtes là vous êtes des papas aussi puisqu'au sein de l'église Kimbangis il y a des mamans il y a des papas notre implication doit être à la hauteur de ce que nous représentons comme Bilombe ya papa. Donc, Toti Kakarate, moi, groupe à Mouké, Paï Papa, Ferdinand, Zali Papa, lui, il était. Bissonio, Soto Zali, Papa, engagement à Bisso, et Mona Namokoloana. Banda Bissomoko, ma pasteur, Ti, na Moukouikizi. Donc, Bissonio, Soto Sala, poète, vraiment, tombe la paroisse na Bisso. Apaki na Bisso, ils allaient vraiment très, très bas. To kotia oyekoki poete vraiment to se sensibiliser. To zali nantinsa litango epusani. Ndenge balobeli biso ndenge to kosalela yango. Yango na batatala ba mama to ikampiko na kati na misala po bolingo mibeko na misala nde yango ekolongisa biso to silisi na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto. Amen. Teka toyamba exhortation ya papa pasteur na komo ya tata mwana mpe molimo mosantu na komo ya tata ya mwana molimo mosantu Na komba tata mwana pe tata molimo santo. Kimbangizmo ye. Kimbangizmo ye. Kimbangizmo ye. Oye, oye, oye. Espoir du monde. Église universelle. Kamba oye. Kamba oye. Kamba oye. Oye, oye. Oye, Yerusalemi diampa, dikundanga, tata nzambi, fumu yisu, ye tata mwanda velela. Papa Simon Kimba Mukyangani, oye. Papa Simon Kimba Mukyangani, oye. Papa Simon Kimba Mukyangani, oye. Oye, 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 papa Simon Kimba Mukyangani. Mwanda velela, wazola, walembizola, kaka ye kaka, yandi kaka, yandi kaka, yandi kaka e. Na komba tata, mwana pe tata molimo santo. Papa, toyeli boso na yo, na mukola lelo ya kontinite a feti na biso. Yaba na banganga nzambe, ya le 15 novembre 2021. Tozong si merci panayo papa na ndengo bateli biso kobanda le 15 novembre 2020 au komisi biso na mukolo wa lelo papa to sengi pe bolimbisi na tina na kozanga kosai la volonté na opamba te likambo bandaki kala mais biso to lamuki en retard ya ngona nzambe na biso to sengi bolimbisi et to sengi opesa biso makasi. Pesa biso bolingo kosala musala na yo papa. Pesa biso bolingo. Pesa biso posa ya kokabela yo.
toyo kamungongo na yo pwete oyo koloba na kamba ilu selemi nde ezali mobeko po biso bana nganga nzambe olobi na biso ete musala ya tata ekotikala ka toujours na mwana ba tata na biso baboti na biso ba tata na bango bateyaki bango likambo oyo bango pe na tuna bango bateyi biso biso pe toteya bana na biso ndenge komami na psaume 78 ya mwana papa na tina na musala na yo pesi biso tosengi makasi santé tant physique et spirituelle pamba te soki totali nde tozali awa papa kobanda numéro 1 na biso papa dibatiango Pierre esali mwa mikolo papa santé ezali malamu te yo olobi na biso nzoto kobelaka yo kosalaka te totali pe bana misusu bandeko mingi pe baza na bapasi na bopito tata kanisila bango mingi bapesi bakombo te maladi oyo papa oyo bandeki na 2020-2019 papa mingi bana na yo mingi basili kokangama na yango yango wana tosengi yo papa na mokola lelo okende otala bana na yo telemisa bango bazonga mpo ete tosala mosala na yo elongo papa lelo ezali mokolo monene mpo na biso bana banganga nzambe pamba te papa yo olingaki ete na mawa na yo na bolingo na yo okoka kolamusa biso tokoka kobengama ya solo bana na yo pamba te fuma mbanza vakende alobaki na yo ozala na biso pembeni na bana banganga nzambe na bankole papa otiaki biso esika moko opesi biso mission totonga ndako ndako ya 8 étage yango wana papa soki tozangi bozwi eza pasi fungolela biso banzela tia bolingo ya solo kati na biso bana nganga nzambe nyonso kaka na paroisse ya Paris Saint Denis te biso na bandeko na Saint-Ouen bandeko na Blamenil bandeko na Montreuil na Europe mobimba na France mobimba pamba te yo tieli biso mama mampuya ye comme coordinatrice pesa ye pe makasi ya kosala mosala oyo tosangana biso banso elongo mpo ete yo kokisa likambo oyo olingi kosala kati na biso bana na yo papa maladi oyo papa ebandaki na 2019 etungisi biso sika tozali koyoka lisusu ndenge nini badesizio bazali kozwa kasi nyonso eza na maboko yo nzambe papa soki biso tokobela soki biso bakolongola biso na misala mpo na nini parce que toboyi kosala bango bango balingi mosala na yo tokosala yango ndenge nini toyoki sika bamesure bazali kopreconize kasi yo nzambe ozali likolo bato nyonso pamba yo okelaki biso papa monguna aza na likambo moko kosala te koleka yo nzambe pamba te oyo nyonso bazosala boye ezali mpona kobundisa mosala yo papa Simoki Mbangu kasi papa yo olobaki na biso ngai nazali pose bino mpe bozala pose yango wana toyepa na yo kolelepa na yo na mokola lelo papa tiabo moko kati na biso nde coupe oyo tokoremetre mokola lelo ezali coupe oyo toganyaki na ntintani oyo ya 2020 Saint Denis oye bana nganga nzambe oye bana banganga nzambe oye bana banganga nzambe oye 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 bobangi ya nzambe ebandeli ya mayele nde toye lisusu na bouquet ya fleur bouquet ya fleur o papa ezali alliance oyo biso bana banganga nzambe na paroisse ya Paris Saint Denis papa tosele na yo kobosa na biso te papa tinda biso tokosala pamba te soki toyaki na mikili oyo mpo yo olingaki yango ete tomata ngomba toya kosalela yo topesa yo maboko yango wana fungola biso banzela longola mikakatano nyonso eza kati na biso banzoto na biso pesa makasi bisika nio tozwa kokende kolukela papa tozwa bapesa biso mpo tosala mosala na yo nde yango wana kaka tozali nango ya kosenga na mokolo ya lelo epai oyo nzambe na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen, amen.